Mabala ya kitoko. Bobala, bobota, lingomba ekende liboso. Mpe bilenge nyonso ya mibali bozali awa, Nzambe asala ete bobala basi malamu, mpo ye oyo azwi mwasi malamu azwi kimia na motema mpe lopango likolo. Naza kofungola na nkombo na Yesu Kristo Em nome de Jesus Cristo. Banzela nyonso oyo bakangaki obima na mboka oyo te, nafungoli yango na nkombo na Yesu. Eu abro em nome de Jesus. Nzambe afungolela yo voyage ya Europe. Que Deus possa abrir Afungolela yo voyage. Verite makiese niki grâce ye grâce. Verite makiese bika ya kuntela verite uzeyi kisalu eh. Verite makiese tika nayebisa yo niki oyebi mosa. São três coros que irão cantar. Soki baza prêt. Se estão preparados. Chorale ya liboso. O primeiro grupo coral. Tozobengisa Estrela de David. A Estrela de David. Soki bazali. Se estão aqui presentes. Na lombango. Rapidamente. Bazoleka liboso. Que vem. Mpona koyembela biso nzembo moko. Para cantar e cantar. Kaka bazoleka. Ntango bazoleka. Assim que estão a passar. Bazobetela Nzambe maboko makasi. Para biso. Jésus. Se ya maboko na yo. Por baixo da sua. Ozobetela Nkolo maboko. Vai aplaudir o Senhor. Ozobenga missionnaire de l'église. Vamos achar o missionário da igreja. Responsável. Ono deux, ono deux. Aloba lokola ngai ya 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 ya. Mwa milolo moko ya bien. Milolo makasi. Amen. Mpo na biso ndire bona nde ebandi lelo. Para nós, boas festas como Est-ce que eza na tuma ozosentir yango? Será que alguém está sentindo? Mpo na biso bona nde eyaka te. Para nós, é algo que não chega a ser. Tokanaki te. Porque é algo que nós não pretendíamos, Tobongisa te. não planejamos. Mais toyebi kaka eloko moko. Mas sabemos de algo. Na ebandeli ya mbula Nzambe alobaki na biso mbula oyo tokoyamba bapaya ya ndenge na ndenge. No princípio do ano, Deus nos disse que esse ano vamos acolher vários tipos de visitantes. E tokomunikaki ke tokoyamba bapaya ya ndenge na E ndenge. comunicamos que receberemos vários tipos de visitantes. Mais oyo toyambi lelo, Mas este que acolhemos hoje, oyo nalingi na présente o bino que eu quero vos apresentar, epai na ngai para mim, aza na deux rôles. ele tem dois papéis. Premier rôle, O primeiro papel aza yaya é irmão mais velho, oyo tobimi na ye libumu moko, que viemos do mesmo ventre, tobimi na ye papa moko. saímos do mesmo pai. Epai na ngai lisusu Para mim, mais, aza lisusu kaka yaya te, não é apenas irmão mais parce velho, que na tradition na biso porque na nossa tradição, ya biso bato oyo touta na Nzambe malamu, nós que viemos do bom Deus, biso bana ya ye na bana, nós filhos de Aidin e Abala, soki papa aza te, se o pai não estiver, yaya akomaka na esika ya papa. o irmão mais velho ocupa lugar de pai, Aza na droit ya kopamela nga, tem direito de me repreender, aza na droit ya kozongisa nga na nzela, tem direito de me aza retificar, na droit ya kosala nyonso papa akokaki kosala likolo ya mwana. tem direito de fazer tudo que um pai faria pelo filho. Nde place somo na nga etondi sikoyo, É onde agora estou cheio de medo, parce que lelo porque hoje nazomona c'est comme si ye moko papa asekwi aye kati na biso. eu vejo como se fosse que o próprio pai ressuscitou e veio entre nós. E vraiment, Em verdade, na ngolu monene oyo nga nazwi liboso na ye, pela grande graça que eu obtive diante dele, na demande na ye moko, com o pedido dele mesmo, ntango tozalaki na soyo, quando estávamos no sonho, alobi na ngai il faut nakende namona lingomba me disse: eu devo ir para ver a igreja mpe nasambela mpona mabele e oyo. orar por aquela terra. E ngai nalobi ezali une grande bénédiction mpona biso Malueka mobimba. Eu disse que é uma grande bênção para nós todo Malueka. Koniaka na ye esika oyo Ele pisar neste lugar eza kaka mpona ntina la croise te, eza mpona Malueka mobimba. não é só para cruzar, mas para. Natrouve grâce mingi liboso na ye, Achei muita graça diante dele, mingi mingi mpenza. muita mesmo. Nayebi ke bana ya ntoma eti na bala toza ebele. Eu sei que somos muitos. Tosepeli toyamba ye. Eske tobongami toyamba ye? Estamos preparados para receber. Eske toza prêt mpo toyamba ye? Estamos prontos para receber. Aza un grand homme de Dieu. É um grande homem de Deus. Aza patriarche. É patriarca. Aza patriarche. É patriarca. Papa ya bana ebele. É pai de muitos filhos. Ebele. Muitos. Baenfant batoki oza kotanga nombre. Não, nós podemos não contabilizar o número. Baoyo bayebi bayebi. Quem conhece Ata sabe. tobi tolobeta lisolo na ye, akokosilisa ngo te mpo chaque jour azo É mesmo uma grande honra para mim kopresente bino na pokwa lelo apresentar-vos na tarde de hoje général, o general le patriarche Baba na kati na biso. Betela Nzambe maboko makasi. de alegria. Nayoki maboko. Obrigado, obrigado, obrigado. Amen. Amém. Tobanda. Vamos sentar. Alléluia. Nalingi nayoka na. Amen ya Luanda na Malueka. Quero ouvir o amém de Luanda e Malueka. Aleluya. Pesa amen mpe betela Yesu maboko lokola Dê moto. o amém e bate palmas para Jesus como alguém que está vivo. Amen. Amém. Oyo ezali demande ya ngai moko. Este é o meu próprio pedido. Mpo na ye awa na Angola. Porque eu vim em Angola Tobandi na oyo. Em conferência. Luanda moto abengisi biso awa. Aqui em Luanda quem nos convidou Ezali moko ya basali na Nzambe. É um dos servos de Deus. Oyo boyebi. Conhecem? Ezali Arnold. Que é Arnold. Mais na mboka Soyo Kabinda. Mas no Soyo em Cabinda. Ezali apôtre Roger Komi. É o apóstolo Rogério Komi. Alors nga moko nasengaki na Mzee Feli. Eu mesmo pedi ao Mzee Feli. Nasengi ye pourquoi? Parce que ngai na ye tozali libota moko. Lhe pedi porque eu e ele somos a mesma família. Tozali bana ya tata moko. Somos filhos do mesmo pai. Mpe eglise na biso ezali Nzambe malamu. E a nossa igreja é bom Deus, Nzambe malamu. Azali moto oyo asali mosala na Nzambe malamu malamu mingi. Muito bem a obra de Deus. Moto oyo asali mosala na Nzambe malamu mpe azokoba na kosala mosala na nini na Nzambe. Alguém que serviu bem a Deus, que está a continuar a servir bem a Deus. Oyebi ntango tokutani balobaka na lopoto la communion fraternelle est sacrée. Na Europa dizem que a comunhão fraternal é sagrada. Tokoki koloba mosusu un frère Dieu vous l'impose. Podemos dizer mais que o meu irmão é. Lelo oyo papa Mzee Dina Hoje, azwi ye. papa Mzee Aidini Deus recebeu. Me biso oyo abota na molimo tozokoba na mosala tosangani kati na bomoko mpona kotombola lokumu ya kombo ya Yesu Kristo. Nós que ele gerou espiritualmente nos unimos para a glória de Jesus Cristo. Yango oyo bipai nyonso kokende ndeko na yo azali kaka ndeko na yo. Em todo lugar onde fores, o teu irmão é sempre teu irmão. Ntango naza komisentir pembeni na ye, naza komisentir na assurance mpe na sécurité. Quando eu me sinto próximo dele, eu me sinto com certeza e segurança. Lelo eza mokolo monene, natondi Nzambe, natondi bino ndenge boyambi ngai na délégation bakompagne ngai. Hoje é um grande dia, nos agradecemos. Motivation, baparole ya foi oyo bopesi, tika Nzambe apambola bino. Avant midi mpe après midi, oyebake mboka oyo tozali soumis mpe na embouteillage. Hoje tínhamos dois trabalhos de manhã e de tarde. Esse país também está submetido ao engarrafamento. Falaki na intervalle lisusu nabongisa nini nakolobela bino. No intervalo eu tinha que preparar o que é que eu poderia falar para vocês. Mzee Félix, naza na esengo mingi. José Félix, estou muito feliz. Nzambe apambola yo na libota. Em todo momento que Deus quiser que eu me recorde de Luanda ou Angola, eu tenho uma referência. Topesa na maboko mpo mosala na Nzambe ekende liboso. Vamos nos dar as mãos para a obra de Deus ir em frente. Lelo nakozwa bino ntango molai te, me nalingi nasambela. Hoje não vou levar-vos muito tempo, mas eu quero orar. Naza na maloba mike. Tenho poucas palavras. Nazolakisa bino ndenge nini moto akoki kopambolama na se na moi. Eu quero vos ensinar como é que uma pessoa pode ser abençoada na terra. Ntango nafandi awa namoni mosali na Nzambe apesi verset moko, eza mpe moko ya baverset oyo Nzambe ainspire ngai. Eu, quando sentei aqui, vi que o servo de Deus deu um versículo que é um dos versículos que Deus me inspirou. Eloko ya liboso, O primeiro, okomona Nzambe te. Não verão a Deus. Dieu se révèle et il se manifeste. Deus se revela e se manifesta. Nzambe aza komimanifeste na puissance ya esprit mpe na puissance ya parole. Deus se manifesta no poder do Espírito e no poder da sua palavra. Me awa na se na moi, Nzambe azali na barepresentant na ye. Aqui na terra Deus tem os seus representantes. Moko ya secret oyo omona bolamu na Nzambe opambolama esengeli ozala communion en connexion na ba representants ya Nzambe. Um dos princípios para seres abençoados é estar em comunhão e conexão com os servos de Deus. Alors mosali na Nzambe azali le symbole ya pouvoir divin mpe autorite divine. O servo de Deus é o sinal da autoridade divina e também do poder divino. Mosali na Nzambe azali representant physique ya Nzambe. O servo de Deus é representante físico de Deus. Mpo Nzambe azali invisible. Porque Deus é invisível. Mosali na Nzambe aza representant legal ya Nzambe. O servo de Deus é representante legal de Deus. Mosali na Nzambe azali intendant ya Nzambe. O servo de Deus é intendente. No Antigo Testamento, vamos ler Isaías 44, versículo 26. Naza kotanga liloba na Nzambe na kombo na Yesu Kristo. Vou ler a palavra de Deus em nome de Jesus Cristo. Na lopoto elobi boye: Je confirme la parole de mon serviteur et j'accomplis ce que prédisent mes envoyés. Amen. Okoki kofanda. Pode sentar-se. Nzambe alobi naza kokokisa maloba nyonso eza kobima na monoko ya mosali na ngai. Deus diz: Eu já cumpri toda a palavra que sai da boca do meu servo. Naza kokokisa mpe oyo nyonso ye aza koloba ekoya. Eu cumpro tudo o que ele prediz que virá. Soki tozongi na Nouveau Testament, Se voltarmos no Novo na Testamento, Matthieu chapitre 18 na verset na yango 18, em Mateus 18, 18, wana nde Nkolo afungoli lisusu makasi. ali Deus abre mais. Nkolo alobi nini? O que que o Senhor diz? Nazotanga maloba na Nzambe. Vou ler a palavra de Deus. Alobi: Tout ce que je vous le dis en vérité. Oyebi vérité echangeaka te. Eu vos digo em verdade, sabes que a verdade não muda. Tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délierez sur la terre sera lié dans le ciel. Tudo que ligados na terra está ligado no céu. Nazoyebisa ndeko moko awa, Eu digo a um irmão tika aqui Nzambe afungola yo miso ya molimo. que Deus possa te abrir olhos espirituais. Présence na biso awa ezali présence ya Nzambe. A nossa presença aqui é presença de Deus. Po Nzambe aza na lola, Porque Deus está no céu, alobelaka biso na liloba na ye, nos fala na palavra mpe dele asalaka oyo nyonso ye alobi. e ele faz tudo o que ele diz. Ye alobi oyo baoyo bayambi bino bayambi ngai. Quem vos acolher, me acolheu. Boyambi moto te, Vocês não acolheram o boyambi Senhor. Nzambe aye kotala bino. Acolheram Deus que vem vos visitar. Alobi baoyo bakoyoka bino bayoki ngai. Quem vos ouviu, me ouviu. Tika ete moto aza koyoka nga pambolama na nkombo na ye. Na nsima ya ngonga moke oyo nyonso tokokanga ekokangama mpe libela. Fechamos, ficará fechado de vez. Oyo nyonso mpe tokofungola Nzambe afungoli yango. Deus também abriu. Basunga ndeko na micro mosusu soki ezali. Se há um outro microfone, Basunga ndeko na micro. Yango nazoloba na ndeko moko, por isso está a dizer a um irmão, soki bandoki bakangaki yo, se os feiticeiros te amarrarem, soki banganga bakangaki yo, se os madeiros te amarrarem, soki milimo mabe elati yo ekangi yo, se os maus espíritos te prenderem, toza kofungola yango mpe libela na nkombo na Yesu Kristo. Tozoloba na moto moko, soki batiaki maladi kati na yo, colocaram a doença dentro de ti, toza kodeklare lobiko na yo mpe Nzambe apesi yo lobiko ya libela. Toza koloba na ndeko moko, okoki kozala aveugle, okoki kozala sourd, okoki kozala paralytique, okoki kozala muet. pode ser que seja surdo ou mudo, Na libondeli na biso kovivre miracle. Kosunga ndeko na micro, po Bible elobi ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. impossível aos homens é possível para Deus. Rien n'est impossible à Dieu. Nada é impossível para Deus. Et tout est possible à celui qui croit. Tudo é possível para quem crê. Qu'il te soit fait selon ta foi. Que seja feito. cœur. Bisika bato basuki, Nzambe na biso akosala. Aonde os homens chegam ao fim, o nosso Deus vai operar. Nazoloba na ndeko moko ya mwasi, nazoloba na ndeko moko ya mobali, boleli kobota, lelo Nzambe azopesa bino bana. Chorou, ter filhos, vai Naza dar koloba na nkombo na Yesu, ndeko moko ozali awa, soutien ezali te, okotanga, okosilisa classe to okokoma moto monene. Alguém que está aqui, vai estudar e vai Nzambe na lola nde concluir. akosoutenir yo. Porque Deus do céu vai te apoiar. Naza kolobela ndeko moko awa, Nzambe azopesa yo grade, azopesa yo promotion, azopesa yo. Eu estou dizendo a alguém, Deus vai te dar a patente, vai te promover. Yo ndeko oyo otekaka, na mbongo moke oza na yango, Nzambe akofutisa yango, ekokoma ebele, okosala baentreprise ya monene. Com pouco dinheiro, Deus vai multiplicar para as grandes Nazoloba empresas. na libota moko oyo libala elingaki kokufa, tika Nzambe abongisa Eu yango. estou dizendo a uma família que casamento ia estragar, que Deus possa Mpe arranjar. bilenge nyonso ya basi ya kitoko oyo namoni awa, tika Nzambe apesa bino mabala ya kitoko. Todas as jovens que estão aqui, Deus me dê casamento. Bobala, bobota, lingomba ekende liboso. Que a tua família em frente. Mpe bilenge nyonso ya mibali bozali awa, Nzambe asala ete bobala basi malamu, mpo ye oyo azwi mwasi malamu azwi kimia na motema mpe Nzambe ekota. Boas esposas, porque quem tem boa esposa tem Naza paz. kofungola na nkombo na Yesu Kristo. Em nome de Jesus Cristo. Banzela nyonso oyo bakangaki obima na mboka oyo te, nafungoli yango na nkombo na Yesu. Desse país, eu abro o nome de Jesus. Nzambe afungolela yo voyage ya Europe. Que Deus possa abrir para ti. Afungolela yo voyage ya Amérique. Que possa abrir para ti a Afungolela yo voyage ya Asie. Que possa abrir para ti Ya Afrique na Océanie. De África e Oceania. Bipai nyonso okende, okomona mpasi te, akopesa yo titre ya séjour, po aza Nzambe. Porque Ele é Deus. Nalingi baye nyonso basalelaka Nzambe na misolo na bango, Nzambe akomisa bino bazwi, bopambolama na kofungola Nzambe asali nini. Okomona bana ya bana ya bana ya bana ya bana na yo, maloba oyo ezokokisama na kati na bomoi na yo. Mpe moto nyonso azali ko nyonso aza kotelemela yo akokweya na nkombo na yo, mpe soki atie tembe, Nzambe akolimwisa ye na se na moi, kasi ye oyo akopambola yo apambolama. Yango Nzambe apesa bino biloko ya mokili mpo bozwa esengo na kati na motema. Nzambe apesa bino baappartement, apesa baimmeuble, apesa bavilla, apesa baconcession. Tika Nzambe asukisa bino kotambola na makolo, botambola na mituka na bino. Mpe Nzambe oyo alatisa Salomo alatisa bino malamu. Possa vos vestir. Wana ifo yeba yo komona mosali na Nzambe to komona kaka nini Nzambe na nzela ya mosali na ye. Através do servo. Nazoki so komona Nzambe to komona kaka mosali na nini na Nzambe. Não vais ver Deus, vais ver apenas o Alors servo il de faut Deus. kozala na communion. Deves ter a comunhão. La Bible déclare: la foi vient de ce qu'on A attend Bíblia declara que a fé vem do que et ouvimos. ce qu'on attend vient de la parole E o de que Christ. ouvimos vem da palavra de Moto Jesus. nyonso oyo oza kobela awa, peu importe origine ya maladie, okobika lelo na koko na yo. Sikoyo sekele monene oyo esali ke Nzambe ayeba kopesa biso eyano, ngai eyano nazwaka yango na Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob. Namona Abraham te, namona Isaac te, namona Jacob te, nandimi bango, mais Nzambe ya Nzambe ya Dina bala. O grande segredo que nos faz termos resposta é o, por exemplo, oro Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, eu recebo resposta, nunca lhes vi, mas Landanga malamu. eu recebo a resposta. Nzambe azali Nzambe ya Abraham, Deus é Deus de Abraão, Nzambe ya Isaac, Deus de Isaac, Nzambe ya Jacob. Deus de Jacó. Nandima Abraham, Eu creio em Abraão, nandima Isaac, acredito em Isaac nandima Jacob. E também aceito Jacó. Nandima bango, namona bango te, Eu aceitei, mas mpo nunca natangi lhes vi. bango na Biblia. Porque eu li na Bíblia, Mais Nzambe ya Dina bala, mas o Deus de Aidina, namona ye na miso. eu vi. Nayoka ye na sango te. Não ouvi notícias. Aza Nzambe malamu. Ele é um Deus bom. Po azosala bolamu eleki. Ele faz bondade Nde demasiado. secret ya yo opambola. É o segredo para tu seres abençoado. Alors mpo na secret na situation nyonso ozali na yango, belela Nzambe ya tata na yo ya molimo. Em toda situação que estás, clama a Deus. Belela ye na nkombo na Yesu. Clama em nome de Jesus. Sikoyo nazopesa kaka verset mibale mpe nalakisa yo ndenge nini Nzambe apambolaka bato, tokota na kosamba. Vou te dar dois versículos para te mostrar como Deus abençoa as pessoas. Vamos entrar na oração. Tozwa histoire moko eza na 2 Rois. Vamos pegar uma história que está em Segunda de Reis, Na 2 Rois, na chapitre 20, capítulo 20. Tozotanga histoire wana to naza kosenga yo otanga yango malembe, ngai nalimbolela yo. Vamos ler aquela história, vais ler devagar e vou interpretar. Yoka lisolo oyo. Ouça essa história. Bible eza koloba na biso boyo. A Bíblia nos fala assim. Na ntango oyo, en ce temps là, Ézéchias fut malade à la mort. Naqueles dias adoeceu Ezequias de morte. Ézéchias azalaki mokonzi monene. Ezequias era um grande rei. Abeli. Ficou doente. Bandeko, malade ekoki kozwa motu nyonso. Irmãos, a doença pode alcançar toda pessoa. Mais lobiko eutaka epai na Mas a cura vem de Deus. Mais landanga malamu. Mas ouça bem. Nzambe atindi prophète Esaïe. Deus enviou o profeta Isaías. Oyebi, bato mingi bakufaka sans pour autant bamibongisa liboso na Nzambe. Muitos morrem sem se prepararem diante de Deus. Po kufa eye pwasa. Porque a morte chegou subitamente. Nalingi moto moko aloba na nga amen. Eu quero Bato mingi ya kolala kaka na pongi boyo, akufi. Muitos só dormiram e morreram só. Aza na nzela, accident, akufi. Estava na rua, acidentou, morreu. Mosusu baassassiner ye. Outros foram assassinados. Eske ozolala malamu? Estão bem. Banzela ya liwa ezali nini? Ebele. Há muitos meios para a morte. Mais tala bolingo na Nzambe, aye komirévéler na ye. Vê o amor de Deus, ele se revelou. Prophète aye, apesi alleluya, alobi amen, amemeli yo sango malamu. O profeta lhe disse aleluia, ele disse amém, disse: eu te trago uma boa nova. Yo oza kobela. Tu estás doente. Andimi, nazobela. Eu aceito que estou doente. Ayebisi, Nzambe na lola alobi, E disse: Deus do céu disse okobika te, okokufa. que não vais ser curado, morrerás. Bongisa Prepara bomoi na yo a tua vida mpe libota na yo. E a tua família. Nalingi naloba na ndeko moko. Eu quero dizer a um Soki olandi secret oyo ngai nazolobela yo, se acompanhares o segredo, okochanger décision ya Nzambe. vais mudar a decisão de Deus. Lelo oyo, Hoje, okoki kochanger décision ya nini? pode Ya mudar a Nzambe. decisão de Deus. Awa ezali Satana nde alobi na ye te. Aqui não é Satanás que lhe diz. Awa eza badémons nde balobi na ye. Não são os demônios que lhe D'abord, falam. soki Nzambe alobi na yo okokufa, oza na garantie lokola alobi na okufa, akozwa ngai eza ndenge wana Se te. Deus te falar que vais morrer, é garantia que Ele vai te receber. Mais ye afandi. Ele sentou, Abi, nakende na séjour de mort kosala nini? Disse: vou lá nos dias de morte fazer o quê? Bandeko, Irmão, ata bapesi yo message ya mabe ndenge nini, mesmo que te deram um tipo de má mensagem, kotala moto apesi yo message te, não olha para quem te deu a mais mensagem. tala mokolo message. Olha o autor da mensagem. Moto oyo apesi yo message eza kaka canal oyo Nzambe azosala ndenge nini, aza kolela. A pessoa que transmite a mensagem é só um meio. Message ezala kitoko, A mensagem pode ser, ezala mabe, pode ser má. Soki oyebi secret nazolakisa yo lelo, ngai na yo, makambo nyonso ezosala nini? Ezosala. Esse é o segredo que eu estou a te mostrar, tudo hoje vai acabar. Ndeko ya boyi. Este irmão negou, Afukami. Ajoelhou. Nzambe alobi Deus disse na maloba na ye, na sua palavra Nzambe atalaka moto motema esa ndenge nini? Ebukani. Que Deus olha pessoas de corações quebrantados. Nalingi nalakisa yo lelo, Eu quero te ensinar hoje. Ezali te mai ya miso na ye nde Nzambe amonaki. Não são as lágrimas dele que Deus viu. Ezali te ndenge alobaki, aye epai na Nzambe, alobi, Nzambe, kanisa ata bolamu moko nasala. Não são as palavras que ele disse, Deus se recorda de um bem que eu fiz no mundo. Non. Não. Mpo bolamu nyonso tosaleli Nzambe. Porque tudo de bom que fizemos para Deus Eza malamu. é bom. Mais eloko nini oyo Nzambe asala apesa ye bomoi? Mas o que é que fez Deus lhe dar a vida? Yango nde tozotala na ye. É isso que vamos observar. Landa sikoyo awa. Acompanha aqui. Nazotanga, akolimbola te kino na suka, yo landa nsima na koexpliquer. Vou ler, não vou interpretar e depois vou explicar. En ce temps-là, Ézéchias fut malade de la mort. Le prophète Esaïe, fils d'Amoz, vint auprès de lui et lui dit: Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel: Ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Ézéchias se répandit d'abondance là. Esaïe qui était sorti n'était pas encore dans la cour du milieu lorsque la parole de l'Éternel fut adressée à cette terre. Retourne et dit Ézéchias, chef de mon peuple, ainsi par l'Éternel, le Dieu de David, ton père. Le Dieu de qui? De David, ton père. O Deus de David, teu pai. Nde ebandi wana. Começou aí. Elobi Nzambe tata ya nini? Ya David. Assim diz o Senhor. Nzambe ya David tata na yo. Davi, teu pai. Nzambe aza kosala. Deus está a operar. Na nzela. Através. Nzambe ya tata na yo. Do Deus do teu pai. Akontinue. Continua. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David ton père, j'ai entendu ta prière, je vis tes larmes, voici, je te guérirai le troisième jour, tu monteras à la maison de l'Éternel, j'ajouterai à tes jours 15 années, je te délivrerai toi et cette ville de la main du roi d'Assyrie, je protégerai cette ville à cause de moi et à cause de mon serviteur David. Nzambe a répondre pourquoi? Deus lui respondeu. À cause ya Nzambe pe à cause ya nani? Ya serviteur na ye David, abakiseli ye 15 ans. Lhe acrescentou 15 anos. Tika oyo nyonso monguna ayebaki, Nzambe azongisela bino yango. Deixa aquilo que o inimigo roubou, Deus nos possa devolver. Jacob alobi. Jacó disse. Soki ezala Nzambe ya tata na ngai te nde nabimi maboko pamba. Se não fosse Deus do meu pai, eu sairia de mão abanada. Bandeko, ndenge tozali awa. Irmãos, assim que estamos Mon aqui. experience le confirme. A minha experiência confirma Nazali na isso. plus de 4 decennies na mosala na Nzambe, mais nalingi koyebisa eloko moko, ata obondeli, ata o jeune, ata o prier, Nzambe akoleka kaka na nzela ya mosali na ye. Eu tenho mais de 4 décadas na obra de Deus, mas mesmo você orando e jejuando, Deus vai passar sempre através do servo dele. Alobi, confiez-vous à l'Eternel, vous serez affermis. Disse, confiem-se no Senhor, serão firmados. À ses serviteurs, vous réussirez. Nos seus servos que terão êxito. Sikoyo, souvenir nini yo okoki kokanisa? Agora, qual é a lembrança que podes recordar? Ntango eza moke nde nalakisi yo makambo misato oyo ye asalaka. Tem pouco tempo, mas tem três coisas que eu poderia te ensinar. Moko ya makambo oyo asalaki. Uma das coisas que fez. Ezalaki kotatola Nzambe. Era testemunhar a Deus. Est-ce que bozolanda nga malamu? Estão a acompanhar bem? Parce que soki otali na vie na ye. Porque se olhares a vida dele. Bandeko, oyo ezali secret monene naza koyebisa yo. Este é um grande segredo que eu te digo. Souci na ngai mpe fardeau ezali awa. A minha vontade é que o fardo que está aqui. Ezali ke na place oyo biso tozali na Luanda awa toza, bozobenga yango nini? Malueka. Malueka. No lugar onde estamos em Luanda, em Malueka. Il faut Nzambe apesa biso saint siège na biso. Deus tem que nos dar uma sede nossa. Est-ce que ozolanda malamu? Será que está a ouvir bem? Mpe ya monene koleka bisika oyo tozali. Nini? Deus lhes pediu para construir um tabernáculo. Na kati na bana ya Israël, Entre os filhos de Israel. aza na catégorie mosusu ya bato Nzambe akopesa bino mayele. Otanga université te, mais okoleka ba ingénieur mpo na mayele ya Nzambe. Tem outra categoria, Deus vai nos dar inteligência, não fizeste faculdade, mas vais ser mais do que engenheiro por causa da inteligência que Deus vai te dar. Tozwa chapitre 31. Ntango nakobondela awa lelo, Nzambe akoqualifier bato ebele awa. Capítulo 31, quando eu orar, Deus vai Akopesa qualificar yo muita gente. connaissance, compétence, intelligence oyo moto na mokili akokana na yango te. Competência e inteligência que o ser humano não vai se igualar. Ngai na vivre likambo oyo na kati na église. Eu já vivi isso dentro da igreja. Bana mingi oyo baya na église basala classe ya miziki te. Muitos filhos que vieram na escola não estudaram música. Bango nde bayembi oyo bakangi mokili évangélique. Eles são os cantores que estão a fechar o mundo Mpo na evangélico mafuta ya Molimo Mosantu. por causa da unção do Espírito Santo. Bandeko, kotanga te. Irmão, não estudaste, Mais Nzambe apesa basavant mayele, akopesa mayele. Mas Deus que dá sabedoria aos sábios vai te dar Yango sabedoria. balobi na Exode 31. Êxodo 31, Yoka Nzambe ndenge alobi. Ouça o que Deus diz. L'Éternel parla na verset 1 à Moïse et dit: Parce que j'ai choisi Betsaël, fils d'Uri, fils de Hur, de la tribu de Juda, je l'ai rempli de l'esprit de Dieu, de sagesse, d'intelligence et de savoir pour toutes sortes d'ouvrages. Je l'ai rendu capable de faire des inventions, de travailler. Tika Nzambe asalelo yango. Que Deus faça isso para si. Nzambe akopesa yo. C'est Dieu qui est le divin architecte, c'est Dieu qui est le divin ingénieur. Nzambe akopesa yo technicité, mayele ya bomoto te, ya bo Deus Nzambe. é arquiteto divino, engenheiro divino, ele pode te dar inteligência que não é humana, mas de divinidade. Loba: poche na ngai nde banque ya Nzambe. Fala: o meu bolso, o meu banco de Deus. Te, olobi yango na bolembu. Loba: poche na ngai nde banque ya Nzambe. Fala: o meu bolso, o meu banco de Deus. Te, nalobi na mongo mosusu. Loba: mbongo na ngai nde ekosalela Nzambe. Diga: o meu Il faut kofungola motema. Deve só abrir o coração. Bandeko, tala ndenge tozali awa. Vê como estamos aqui. Bandeko mingi tozali awa. Muitos que estamos aqui Boza na baprojet kosomba balopango, bosomba balopango na bino. Têm projetos de comprar quintais, compram os Ya kosomba vossos mituka, quintais. bosomba mituka na bino. De comprar carro, compram vossos Ya carros. kosomba bilamba, bosomba bilamba na De bino. comprar roupa, compram vossa Ya roupa. kotonga, botongi. De construir, Ya construir. kovoyager, De kovoyager. viajar, Ya viajar. kotinda bana na poto, kotinda. De mandar na Europa, mandar. Mais kozwa nano projet ya kosalela Nzambe. Mas nunca tivesse projeto que vais fazer para Deus. Lelo occasion Nzambe apesi. Hoje é a ocasião que Deus te deu. Sala lokola ozali yo moko. Faça como se fosse só Soki olingi você. osalela Nzambe malamu, Se queres servir bem, kotala moto mosusu te. não olha outra Sala pessoa. lokola ozali yo moko mpe sala eloko oyo osentir que motema no ezangeli parce eza sacrifice. Faz de conta que estás sozinho. Faça algo que o teu coração vai sentir porque é um sacrifício. Deuxième principe Nzambe apesi O segundo princípio que Deus deu eza principe ya provision. É o princípio da provisão. Nga mpe nasalelaka yango. Eu também uso isso. Nakozwa devis, Pego namipesi délai, um orçamento nabandi longo prazo kobomba mbongo, kobomba mbongo, e kobomba começo mbongo. a guardar Soki dinheiro. koki na délai, Quando chega o prazo, nayebi kobenga bato ya kosala mosala. vou chamar pessoas para Nde trabalhar. principe babengaka ya liboso na principe ya Moïse, ya mibale eza principe ya nini? Ya David. Primeiro é o princípio de Moisés, esse segundo é de Davi. David alingi kotongela Nzambe. Davi queria construir para Deus. Nzambe alobi: yo kotongela ngai te. Deus disse: Você não vai construir para mim. Sikoyo Nzambe asali ndenge nini? E como é que Deus fez? Ayebisi, alobi: mwana na yo nde akotonga. Ele falou: O teu filho é que vai construir. Soki totali na 2 Samuel chapitre 7, Se lermos 2 de Samuel 7, okomona likambo nini esalema. vais ver o que que aconteceu. Wana deuxième principe. Aquele é o segundo 2 princípio. Samuel chapitre 7, verset 4 à 13. Mosusu totala dernier verset. Segunda de Samuel 4 a 13, vamos ler também o último versículo. Nazotanga po comprendre yango. Estou a ler para entenderes. Nzambe akopambola yo. Deus vai te abençoar. Oyebi bandeko, Nzambe apamboli ministère na ngai ndenge nini? Irmãos, sabem como é que Deus abençoou o meu ministério? Na période oyo Neste biso nyonso período tozwi appel, que todos nós recebemos o chamado, bandeko mingi bamona koluka bacontact na bapartenaire extérieur. Muitos procuravam contato com patrocinadores externos Ozomona po bafinancer baministère na bango. Para financiarem seus ministérios. Ngai sikoyo moko nakoti. Mabondeli. Entrei em oração numa noite. Nzambe aye korepondre ngai na nzela ya mokamosali na ye Mzee Aidi. Deus me respondeu através do seu servo Mzee Aidi. Alobi bandeke ya Zaïre basengaka aide te na bandeke ya Etats-Unis. Disse: As aves de Zaire não pedem ajuda às aves dos Estados Unidos. Bondimi yango? Acreditam nisso? Est-ce que bandeke ya Angola basengaka aide na bandeke ya Etats-Unis? Será que as aves de Angola pedem ajuda nas aves dos Estados Unidos? Nzambe aliesaka bandeke ya Angola mpe baza minene. Deus alimenta as aves de Angola e são gordas. Afungoli nga miso. Ele me abriu a visão. Amen. Amém. Eloko wana efungolanga nini? Miso. Aquilo abriu os meus olhos Mpe efungoli nga matoi ya molimo. e os meus ouvidos espirituais. Alors verset nazopesa yo tanga yango. O versículo que eu estou a te dar para ler, Bible eza koloba na biso boye. A Bíblia nos diz. Soki otangi histoire tokomi na verset 14. Se ler essa história até o versículo 14, Okomona balobi ke na suka quand le jour arriva, David atikali koconstruire, Salomon plutôt, construit la maison avec tout ce que David son père a donné. Vais ver que disseram que Salomão construiu a casa com tudo que seu pai Davi deixou. Est-ce que vous êtes là? Será que estão acompanhando? Alors, eloko wana eza malamu koyeba kocomprendre yango. Aquilo é bom saber entender. Na mosusu Outro, ya misato ezali o terceiro é: Nzambe akoki kosusciter kaka motu moko. Deus pode suscitar apenas uma Ndenge pessoa. tozali awa, Assim que estamos aqui, eza na bato baza na don ya libéralité. Há pessoas que têm dom da liberalidade. Baza motema pete, maboko nini? Têm coração leve e também mãos leves, Oyo babengaka bango bamaboko banque. Que são mãos de banco. Ozona na malamu. Estão a Donc entender? moto aza maboko nini? A Banque. pessoa que mão tem de banco. Babenga bango le fils de la paix. São chamados filhos da paz. Bato wana nde baza na salaire ya basali na Nzambe. Aqueles que têm o salário dos servos de Oyo Deus. Yesu alobi soki bokei okuti mwana ya kimia azali wana, Dieu mérite son salaire. Que Jesus disse, se você ir encontrar o filho da paz lá, o obreiro merece o seu salário. Alors yo zala na kati ya bato wana. Você esteja entre aquelas pessoas. Verset na banda kotangela yo otanga ngo na ndako eza 2 Samuel chapitre 7 verset 4 à 13 et 1 Roi chapitre 7 verset 51 mpona totanga. Em 2 de Samuel 7 a 13, vamos ler. Alobi: Ainsi fit achever tout l'ouvrage que le roi Salomon fit pour la maison de l'Éternel, puis il apporta l'argent, l'or et les ustensiles que David son père avait consacrés, il les mit dans le trésor de la maison de Dieu. Amen. Amém. Donc okoki kosala ndenge wana. Podes fazer desse modo. Alors, dernier point ezali na Luc chapitre 7 verset 5 oyo bayebisi balobi moto ya bongi apambolama mpo ye nde atongi synagogue na biso. O último ponto está em Lucas, quando falam que esse homem deve ser abençoado porque ele construiu nossa sinagoga. Trois principes que Dieu adopte. Três princípios que Deus adota. Esozoli na malamu. Amém. Nazozongela baversion. Vou repetir os versículos. Nalobi Exode chapitre 35 verset 4 à 5 et puis le verset 10. Êxodo 35, 4 a 5 e 10 também. Exode chapitre 31 verset 3. Êxodo 31, versículo 3. 2 Samuel chapitre 7 verset 4 à 13. Segunda de Samuel 7, 4 a 13. 1 Roi chapitre 7 verset 51. Primeira de Reis 7, 51. Ya suki ezali Luc chapitre 7 verset 5. O último é Lucas. Mosala na Nzambe babundisaka yango toujours. Mas não vamos descansar, porque sempre se combate a Me luta. ngai nasalelaka méthode oyo nayebisi bino. Mas eu uso esse método que eu vos Me falei. ntango mboka ebandi kofungwama, Quando o país começou a abrir, babanki mpe bayaki epai na nga. Os bancos vieram até mim. Mais place oyo tokani na bango te. Onde eu e eles não nos Aucune entendemos. banque ne peut te donner le crédit sans hypothèque. Nenhum banco pode te dar um crédito sem hipoteca. Esi boyebi likambo wana? Sabe disso? Po banque apesa yo crédit malgré projet na yo, il faut ozala nini? Na garantie oyo babengi yango hypothèque. Apesar do teu projeto, tens que ter uma garantia que se chama hipoteca. Bayaka kokutana na ngai, bapropose nga kopesa mbongo ebele. Tem, vieram se encontrar comigo, fizeram proposta Me bayebisi nga napesa kaka buku oyo ya nini ya lopango. Mas me falaram para dar o documento daquele quintal. Me lopango wana bato misato kaka nde basomba. Aquele quintal são três pessoas que compraram. Papa Ngoyi à l'époque wana Zaïre apesa biso 100 000 $. O papa Ngoyi, na época do Zaire, nos deu 100 mil dólares. Tokomama na 1990, tala 100 000 $ eza ya lelo te. Era 1990 aqui, não é 100 mil dólares. Azalaki colonel na armée. Ele era coronel do Papa Lengelo, un grand homme d'affaires, apesaki biso 15 000. Um grande homem de empresa de Et puis ngai na bareserve na ngai nabimisaki 40 000. E eu nas minhas reservas tirei 30 mil. Me ntango bato baye, E quando essas pessoas bayebisi nga vieram, okoki kohypothéquer nga bamobi te soki opesi nga oyo kozala motivation. falaram, "Ah, você daqui você vai nos motivar." Natali toza na endroit stratégique, naboyi yango. Neguei. Me basali nzambe mosusu bakendeki, Mas outros servos de Deus foram. bazwi. E os bonitos, Ekomi susi epai na biso. E nós ficamos tristes. Bato bakomi koseka biso. As pessoas começaram a rir de Eglize nós. nini oyo etongamaka esilaka te? E qual igreja que não construiu não acaba? Eglize ya Général Soni. Igreja do General Sônia. Eske ozolona awa? Não amém. Me bakosani. Esqueceram Tempelo ya Jérusalem batonga yango na mpula boye. que o templo de Israel foi construído em quantos Nani anos? ayebi combien d'année batonga? Quem sabe quantos anos levou para construir? Tempelo oyo Yesu alingaki alobi bobuka yango ngai na kotonga yango dans 3 jours ezalaki combien d'année? Jesus disse: quebrem, eu vou construir em 3 dias. Fez quantos anos para construir? Moko moko toza na Bruxelles. Alguém que tem que ser Naoki Bruxelas. kaka eske médecin azali awa te, médecin azali awa te? Eu disse: será que não há médico aqui? Papa yaka, toza na papa wa apike crise. Papá vem, o papá que fez crise. Totala bomoninga moko mosali na Vimos assim, amigos, baevacue ye. evacuá-lo. Nde mwana eglize bandobetelanga E lisusu. quando o filho da igreja começou a me contar, Ape bapesaki biso crédit ya 1 million de dollars. Disse: nos deram um crédito de 1 milhão de dólares. Bakomotive fo bandimi tolobi omoni Nzambe apamboli biso eza lipamboli te ye biso bango solo. Nós estamos a motivar a igreja, está falando, Deus nos abençoe. Não é bênção, fala a Bandeko, verdade. La crise est mondiale. A crise é Moto na Nzambe mundial. azalaka na O sagesse. homem de Deus tem que ter sabedoria. Esozoli na malamu, mais au moment où je vous parle, No momento que eu estou a vos falar, mosala na Nzambe nakomi kovivre sous dépendance médicale. Aquele servo de Deus está vivendo na dependência medical. Akoma kobela cœur ya kovimba. Tem doença do coração inflama. Me nga général nango kokima lisusu 10 km nazolemba. Mas eu, general, tenho 10 quilômetros de coração. Nakoki kokota na salle ya musculation nakomema jusqu'à 150 kilo. Posso entrar na sala de musculação Nakoki com você. kotambola na makolo. Posso andar a pé. Nalalaka nalotaka mabe te. Eu não sou humano. Motema na ngai eza na mikumba kaka ya bana na Meu Nzambe. coração é o Espírito de Deus. Akoma kobela tension. Já tem doença de tensão. Eye koprovoke diabète. Provocou diabetes. Somona. Tá sabendo? Na ye mosusu. Conhece o outro? Ye asali ndenge nini ahypothéquer bandako misato na babanki misato. Hipotecou três casas em três bancos. Azwi mbongo ya banki oyo. Pegou o dinheiro desses aqui, Atie baconstruire na église. Mandou construir a Ya igreja. banki mosusu. Do outro banco, Azongisi banki abimi bon client. Devolveu nesse Esse banco niongo mais sili. um cliente. Será que o aquele Moko da nde ayaki komeka baaffaire aye na baconteneur ya matière périssable, conteneur ekoti na ye ya Covid, commerce ekufi. Um negócio do tempo da Covid, o negócio estragou. Ese bozolanda oyo asuka nde nayokeli mawa abela AVC monoko etengani tala yo pasi ezomoko etengani kote ya ndenge nini. Então você, pastor, não vai Biso misala na biso eza mibale mutu na maloba. Nós, nosso trabalho precisa. Soki Satana ayebi maloba esili. Se Satanás derrubar as palavras, acabou. Ye sikoyo azokutana na bato bazalaka o soki opesi ngai 10 000 dollars okozongisa 20 000 dans un mois. Eh? Jesus foi se encontrar com pessoas que dizem: me dá 10 mil dólares, eu vou te devolver, te vai devolver 20 em Azwa 12 yango. meses. Ezongisa sikoyo ekoki te. Na hora de devolver o prazo, Bakomi komatisa. começaram a aumentar os Nga moto juros. nafutela ye nyongo wana eboma baprogramme na ngai ebele. Eu paguei dívida dele, mas matou muitos programas Baye meus. kobenga bopasteur monoko etengana. Vieram me chamar pastor como doutor. Nazotuna ye. Eu perguntei para Mo ele, général yo osalaka ndenge ninga yo tunaki nga. general, como é que você fala? Ele falou, usando ele não perguntar. Soki. Bolingi bobatela mosali na Nzambe, bosalela principe ya Nzambe. Se querem preservar esse servo de Deus, usem o princípio de Deus. Voilà, lelo nasuki wana. Nzambe ayeba kopambola bino ntango na biso ekoki. Nalingi sikoyo nabondela bino. Amen. Agora eu orar por vós. Nzambe ayeba kopambola bino. Que Deus saiba nos abençoar. Alors nalingi soki Nzambe apambola yo, Se Deus quer que possa te lelo abençoar, tokosala biloko misato. Hoje temos três coisas. Eloko ya liboso, A primeira coisa, zwa décision, tome uma decisão. Sala vœu. Faça um voto. Peu importe niveau ya bénédiction, Não importa o nível da bênção, peu importe niveau ya combat, pouco importa o nível do combate. Okotika Yesu te, destination na yo lola. Não vai deixar Jesus o teu destino no céu. Que rien ne te séparera de l'amour de Que Christ. nada te separe do amor de Jesus. Zwa décision ya mibale. Tome a segunda decisão. Ezali peu importe le haut, le bas, okobima na communauté na yo mpe na église na yo te. Que ele pouco importa os altos e baixos, não vai sair da tua comunidade ou da tua igreja. Balobi: "N'abandonnez pas votre assemblée comme c'est la coutume de quelques-uns." Falaram: "Não abandone a vossa congregação como é o costume de Nzambe alguns." nazobondela lelo, O Deus que eu estou a orar hoje akopambola yo. vai te abençoar. Yo kotonga awa, bato bakokanga. Ozolanda malamu? Amém. Ya misato, Terceiro, okokabwana na mosali na Nzambe te, não vais te separar do servo de Deus, po ye nde azali garant ya bato. Porque ele é uma garantia de Deus. Nzambe na lola apambola Que o Deus do céu possa eske abençoar. Boyoki mateyi oyo? Será que eu fiz essa pregação? Alors nalingi tozwa mpe banzela nyonso Satana akangaki, Nzambe asa ndenge nini afungola. Tika lola efungwamela yo. Yango tokosala offrande na biso, eza symbolique, ezali chiffre 2, parce que 2 eza chiffre ya relation. A oferta simbólica do número 2, porque 2 é o número da relação. Naza la loi de la semence. A lei da semente. Mwana ya nyama aza nani? O filho de animal é quem? Nangi nayoka, mwana ya nyama aza nani? Natuna yo, mwana ya mbwa aza nani? O filho de animal é quem? Mwana ya moto aza nani? O filho de homem. Bongo mwana ya Nzambe aza nani? O filho de Deus. Ozoka eloko wana? Mas o filho, Donc il faut bonzambe wana eza ndenge nini? Aquela divinidade tem que se manifestar. Alors eloko nazosala sikoyo, O que eu estou a fazer agora? Nzambe alobi: "Mes enfants seront toujours à tête et non jamais à tête." Nzambe asala okoma décidé. Deus disse que os meus filhos serão sempre a cabeça e nunca a cauda. Soki na famille na bino, Se na vossa família moto ata moko abimisa motu te, ninguém fez sair a cabeça, Nzambe azwa yo ndenge azwa David. Que Deus te pegue. Azalaki na lignée royale te, mais ye nde abandi na lignée Não royale. estava na linhagem real, mas ele Mpe soki yo opambolami, famille na yo epambolami, église na yo epambolami, nation na yo epambolami, même bato aveni na bino baopambolami. Ezozolanda malamu? Estás a ouvir bem? Bandeko, ndenge tozali, okozala le premier en bon et à tout. Assim que estamos aqui, pode ser o primeiro em bom e em tudo. Zala lokola Ester. Seja como Na esse. Famille na bango, histoire ya reine aza te. Na família dele não tinha história de rainhas. Mais ye nakomi reine ya nini? Ela se tornou a primeira rainha. Ester premier. Esther, a primeira. Bakobenga yo Félix premier. Vamos chamar Félix primeiro. To motu azofungolela bato nini? A pessoa que está a abrir para as Nde tokosala pessoas. Offrande mpe ya chiffre nini? E que vamos fazer a oferta do número 1. Nasepeli na bayimbi bazwa. Fiquei feliz que os cantores possam cuidar. Alors nani awa? Quem aqui, Tokokende, oyebi, même na pauvreté ya le niveau. Mesmo pobreza tem para então eu quero declarar coisas que Oyo alobi ke soki oza nango awa, tolobi dimanche nga na kopesa 200 000 kwanza, eza na mbongo ebele te, eza symbolique epai na Nzambe. Lelo ngai nalobela yo makambo eseke jedi, moto akolongola yango te, même yo moko kolongola yango te. Quem aqui pode dar, se não tem hoje pode trazer domingo, dar 200 Soki mil. Ozali wana, okoki kotelema, osala te, ezali oya bato nani oyo akokobima, alobi ke sikoyo sur place akopesa 20 000 kwanza na ye. Segunda categoria, alguém que pode levantar e dizer agora e pode dar 20 Tem mil categoria. kwanzas. Essas duas categorias de pessoas. Omoni 200 000 eza moke. 200 mil é Omako pouco. alors 2 millions. Mpo na 200 000 namoni bomoni eza moke. Eu estava a ver que Nayebi 200 tosuka na mil. chiffre wana nini te. Eu quero só o número 2. Ntango ya témoignage eza te ba. Tempo de testemunho. Nalingi yo mpe oyeba nzembo oyo témoignage na ngai oyeba yango parce que ovivre makambo Nzambe azosala. Porque viveste o que Deus está a fazer. Est-ce que ozolanda malamu? Você procurar a face do Senhor. Oyebi moto azokanga yo bima te nde Satana. A pessoa que está te impedindo de não aparecer é Satanás. Sikoyo nakosunga yo na nzembo. Hoje vou te ajudar na casa. Yaka lelo moninga na nga oyo Yesu akobengaka yo ye azali mosungi etoyaka omoni sikoyo napesi yo na nzembo yaka. É a canção, vem agora. Yaka lelo moninga na nga oyo Yesu akobengaka yo ye azali mosungi na yaka. Alors soki oza na yango awa te okopose première. Aqui agora, Oza na yango lelo te okozongisa ngo dimanche na culte osikoyo nazokondela Se osikoyo. tens agora, vou orar por ti agora. Soki oza na yango te Se não tens, ozwa enveloppe na maboko na nga. recebe o envelope das minhas mãos. Soki oza se Aquilo, se você não tem, pode virar. ni riche ni pauvre. Nós que somos empresariados, nem pobres. Parmi bino eza na bato ya sikoyo sikoyo to bato ya dimanche. Vocês são de agora ou são de amanhã? Kozwa okokatisa mpe sikoyo mpe dimanche mosusu epesi. Pode dar agora e dar de novo. Sikoyo kwanza na yo c'est symbolique ce que tu fais. Diga a Deus. Alors sikoyo nalingi nabondela mpona bato nyonso. Agora quero orar para todas, Nazobondela pour deux catégories ya personne. para duas categorias de pessoas. Bato mingi baza na vie ozali awa. Todos nós que estamos aqui, Oyo toyoki message oyo. ouvimos essa mensagem. Sele yango na 500 kwanza na yo. Sela com os teus 500 contos. Telema yaka nsima botikelanga nzela na bondela. Levanta para me dar a autorização de Zwa offrande na yo ya action de grâce. Pega a tua oferta de ação de graça. Oye odefunga ezala ata 500 mpe Simbolicamente, apart bazotonga eglise. a partir da. Bino ozali wana ese eza na bato baza nango sur place. Será que há pessoas que têm aqui os que estão aqui? Soki bato boza nango sur place batiela bino panier secondaire. As pessoas que têm aqui no local vão colocar Bofungola maboko na bondela nalinga. jeito de escândalo ou desgraça. Moto nyonso azobloke. Toda pessoa que está Loba bloqueada. Nzambe préserve moi du mal. Diga a Deus me preserva. Loba Nzambe sépare moi du mal. Diga a Deus me separa. Aïkaka Nzambe senga Nzambe na kombo na Yesu. Esta vez eu vou te Élève ta voix, parle à Dieu, il veut t'écouter. Préserve-le du mal au nom de Jésus. Sépare-le du mal. Garde de leur vie, de leur chemin. Tout homme qui est un chemin, un sujet de scandale et de malheur. Et cela au nom de Jésus-Christ. Loba na Nzambe motu nyonso oyo azali blocage na vie na yo Nzambe alongola ye na nzela na yo. Prie lokola moto aza na bomoi senga. Très Saint-Père, au nom de Jésus-Christ, je prends autorité sur toutes les forces du mal, sur toutes les forces du royaume des ténèbres, toute domination et autorité. Je les dépouille de leur autorité. J'anéantis leur pouvoir maintenant. Je brise les forces et je les chasse au nom de Jésus. Quitte leur corps, quitte leur vie. Que tous les liens impurs soient rompus maintenant. Que toutes les chaînes sataniques soient brisées. Que les filets se rompent les sataniques. Esprit, puissance de maladie. Que la maladie sèche. Que la maladie meure. Que la maladie disparaisse. Et cela au nom de Jésus-Christ. Je te déclare guéri, délivré, libéré. Que les bactéries meurent, que toute infection disparaisse. Je prie pour les femmes stériles. Soyez fécondes et fertiles au nom de Jésus. Reçois des enfants, que la stérilité disparaisse. Je prie pour ceux qui souffrent de l'impuissance. Soyez puissants. Que la semence de vie se fortifie. Reçois la guérison. Que tous les paralytiques soient guéris maintenant au nom de Jésus. Que la maladie quitte encore une fois vos corps. Que tous ceux qui sont liés par la puissance des ténèbres, que la terre leur soit favorable. Maintenant, je leur accorde l'exode, la sortie. J'ouvre les portes de l'Europe. J'ouvre les portes de l'Église. Donne la promotion en grâce. Donne la promotion en fonction. Bénis les commerçants, les commerçants, que tous les enfants qui étudient ici, que ligne de scolarité soit droite. Agrée leur intimité maintenant. Je vais faire quelque chose, la puissance de Saint-Esprit va venir vers toi. Est-ce que tu sens que tu me touches? Quand je vais terminer ma prière, ferme tes yeux, élève tes mains et demande tout ce que tu voudras à Dieu. Você quiser para Deus. Soyez concentrés. Esteja concentrado. Il fera tel que tu demandes Ele vai fazer tal como et que Dieu te donne la joie du cœur. Deus te dê alegria no coração. Très Saint-Père, que ta grâce me couvre maintenant. Je bénis ton serviteur et tous ceux qui sont avec lui. Je bénis tes serviteurs et tes servantes. Il est écrit, mon serviteur prospérera qu'il prospère. Il montera qu'il monte. Qu'il s'élèvera, qu'il soit très haut placé. Reçois cela au nom de Jésus. Celui qui me sert, ainsi dit l'Éternel, mon Père l'honorera. Honore tes serviteurs. Donne-leur des moyens pour acheter des parcelles et construire pour toi. Et donne des moyens pour construire leur maison. Que tu leur donnes tout ce qui contribue pour la vie des êtres humains sur la terre. Que cela entre en action dès maintenant. La Bible dit ceci. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu, vous devez les accorder. La Bible dit si quelqu'un dit et croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Sois le prophète ou la prophétesse de ta vie. Déclare les choses que vous aimeriez voir dans 3 jours. Seja um profeta ou profeta da tua vida, declara coisas que você gostaria. Déclare les choses que vous devez voir dans. Attention, Cuidado, kobima te, não saia. kobondeli na kombo na Yesu. Eu te imploro em nome de Jesus. Makambo nalingi naloba na yo. Ouça o que eu quero te falar nesta noite. Ça, c'est une des grandes bénédictions oyo na kati ya mboka na biso ebele baluki yango bazwi. Lettre moko ekotikala kolongwa te na vie na yo. As palavras desse papá, conforme ele declarou, não vai sair nenhuma letra. Nazoloba makambo mpo nayebi ye, nayebi Nzambe na ye, namoni na miso, nalandi mpe nayebi te ndenge nakoki otatola. Digo essas coisas porque eu vi nos meus olhos e eu conheço ele. Yango vraiment église la Croisée boza ya kopambwama lelo. Por isso a igreja Lelo kutu osepelisi nga malgré boye. Ele orar para os Bana cegos, nyonso oyo todos os filhos nabimisi na se ya lotomo na nga. que saíram debaixo do meu ministério. Bayebisi nga mpa kocommuniquer ngai quelque chose mpo na ntina na bango. Me disse que vai comunicar alguma coisa em Parce relação a que eles. depuis ntongo abimaki, Porque saiu desde manhã, même kopema wana tozwi ya kopema topemi mpenza te. Não descansamos como tal. Donc asali mosala moko forcé lelo na.